Émission na bino Variété ya Kinshasa, mbote na monde entier partout ozotala émission oyo, ezali na chaîne na bino oyo bino tout bosabonaka ebele ebele ebele, Canal Kin Télévision. Lelo na ye tokutana na moko ya bandeko na biso oyo basalaka mosala ya bacommissionnaire, ndeko Mule Business. Commission ezaka commission te ya oteka eloko moko mpo olesaka mo commission nanga te. Bacommission tobengaka baimmobilier, bato batali tali bandako, appartement, chambre, salon, deux chambres, salon, studio, epango mobimba, même koteka, même kosomba. Nde ye oyo tokutana na ye, tokutana moko ya bana mboka, ndeko eza Mule Ewing Business. Mbote, ndeko. Mbote, ndeko journaliste. Canal Kin Télévision, émission na bino Variété Kinshasa, ndenge bino baréalité mosusu ya Kinshasa à travers yo moko ya oyo azali na agence ya monene na Matongo awa. Nde toye komonana na yo, ndekano kobeta biso lisolo ya makambo etali commission immobilière eza ndenge nini, meko explique biso yango te. Monsieur le journaliste, biso toza na courtier immobilier. Biso ma totalaka mingi vente et achat, mais natali mingi balocation. Baagent na biso nde bazali, mais base déplacer même aussi ke toutaka mpe na balocation. Donc c'est pas dit maman na sauté na bavente et achat. No, touti mingi mpe na balocation, mais l'essentiel ke kotya kaka sérieux na kati ya mosala oyo ozosala. Osérieux nde mpe efuta yo ye, otie sérieux na mosala na yo nde évolue. Mais moi, je suis immobilier, nous le business international. Je suis là, mituna nyonso botuna na répondre bino malamu. Alors bato ebele bazoluka bayeba, surtout partout na monde entier bayokana biso, babiki à travers Europe, bamboka mosusu wa libanda libanda, bango mingimingi basalaka commission. Mosu akei na, par exemple, na commune, aye kaka exposé ntango ayeki na oluka ndako modèle boye. Mais biso awa, bino bocréer l'agence, mpona différence nini eza entre bandeko ya libanda na bino awa na ville ya Kinshasa? Ah, merci, monsieur le journaliste. Là, nayebi te soki pays nini yo oza nango, si oyebisanga, parce que naza neti France, Belgique. Na monde internet et puis naza na bureau ya monene na Afrique du Sud, na Cape Town, aza kuna. Alors que toza koévolue, mosala eza koévolue na bafaçon mosusu, mais keyeka na kati ya commune, même na pays nini otikaki. Oui, c'est bien sûr na bapays mosusu, mais nga na kotanga na mboka nga nazovanda, place biso tozosala mosala na biso. Alors immobilier oyo tozomona yango eza mosala monene, comme si na société monene nde bomona awa. C'est la société nadi société privée, mais je suis immobilier. Tia kaka sérieux na mosala ozosala, koluka magui te, koluka gauche à droite te, oyo eza mosala. Et puis toza reconnu na kati ya ville ya Kinshasa. Touti mpe réunion tout de suite là, même pas 2 jours, tolai na ministre. Na bastructure na bino moko? Toza na bastructure ya biso moko, et puis l'État ayebi biso. Bien sûr, l'État ayebi yo te, bacarte wana yango, so oza na carte wana te, oyo batangi nani, baloba lelo bacommissionnaire, parce que baescroquerie ekomi mwa mingi. Excusez, tellement que baescroquerie eleki mingi, ministre, gouverneur bauti ozwa baloi mosusu oyo touti kovote yango na mosala na biso ya immobilier. Donc dès que baescroquerie mingi mpe eleka kati ya baachat ya baparcelle, kati ya balocation mingi ya bandako afutela, nde bamesure wana eyi déjà kozwama. D'ici avant 2 semaines awa, tozolance programme wana. Différence mosusu ezali entre bino bacommissionnaire oyo baza libanda, basala te, parce que yo kutu na bureau awa bien climatisé, sikoyo différence eza entre bino na baoyo baza na santé? Ah bon, merci, monsieur le journaliste. Même mpe mosu atika libaya mwa monene, mais oluka bureau na bango eza biso te, atiaka kaka kiti quelque part, oluke kaka awa, atiaka mwa kiti awa na yo, toyebaka mo na bureau. Même biso nyonso mpe, ebandeli ya mosala, touta mingi biso na basante te, yango ezalaki papa mpe toyebake organisation fo ezala malamu, oyo bazwa mpe sérieux. Lelo réputation ya commissionnaire eza déjà ya kobenga mwa mingi mpona baescroquerie ndenge ezoleka mwa mingi. Euh, nayebi ke mwa ntango oyo mpo bozwa lisusu escroquerie mambo mapangu eza esu te parce que toza lelo secret entre biso na bamaître avocat uso nde naa na bureau boye mama secrétaire na soki bayebi biso offre à vente soki eye na vérifie d'abord dossier cabinet nanga mosusu yango ya baavocat na kopesa document baavocat na ngai avanda mema acheteur déjà si toverifie parcelle wana toverifie badocument na yango est ce eza propriétaire ye moko ou bien baza bahéritier dès que soki ba bahéritier tomona bahéritier nyonso tout soki mpe ndeko moko aza libanda il faut tomona baprocréation oyo bandeko wana batindi baza d'accord po vente wana elekama parce que héritier nyonso mosusu akozala d'accord mosusu a d'accord te alors vente yango esalama nga naza déjà na bokebi soki avocat na ngai esa vérifie bino totika dossier faut totika ou soit acheteur ata ye asepeli nakopousse acheteur luka maître avocat na yo conseil na yo avérifie liboso tosala opération de un témoin ya liboso ezali moi-même courtier immobilier komaître avocat ye na acheteur oyo na owangana mais moto alakisa biso parcelle eza mese tel tel biso toa reconnu na kati ya na monde entier ana reconnu na mosala na nga donc nazala ma prudent na eloko nyonso babengi vente et achat. Ekomi neti mosusu eza na bato mosusu omona lopango eza ya famille, par exemple moko entre papa ou mama azwaki mwa tante ya lopango, mais koluka mosusu bana mosusu baye bateka sans que bandeko bango bayeba. Mais eza na bacommissionnaire mosusu bayebaka baka wana, pourquoi balingaka basamele na buzoba wana? Ta mosusu bakei bakolakisa mpe moto moko lokola komi na problème lobilobi ozalaka bongo. Bon, c'est pour cela moni ke tosala démarche mingi, il faut kodénoncer bato ya bongo. Yango toza koinvite makasi oyo babengi bango lokola bacommissionnaire bazosala bamagwi mingi entre na ba na bahéritier mosusu mosusu aza ya droit te ou soit mosusu aza ya droit mais boyokani eza te entre bango na mwa bahéritier, tu vois. Alors le boyokani eza te, moyen vente wana eleka eza te. Ou soit soki bahéritier bazali 5, misato bandimi vente eleka, mibale soki baboyi, alors bandeko wana mosusu baa na droit ya komema bato oyo baboyi na kati ya tribunal po tribunal nde mutu akata makambo na bango avant vente esalama. Donc c'est pas dit que ou bien bazali 5, misato bandimi vente, mibale baboyi nde ekoki kokanga marché esalama. Non, il faut kokenda kosamba, kokenda tribunal, bakata dossier na bino malamu avant biso tozwa dossier. Tolinga vraiment kimia ezala, boyokani ezala. Donc c'est ça, parce que lelo badéontologie ezochange nde tozokumba so masolo normal. Merci na yo ndeko Ezamule na ndenge ya biso na komona. J'espère que bato ebele bazotala biso, bazotala biso, Mara Echele, maître Franchito oyo baza depuis Paris, ozwi le King Guy depuis Allemagne, bango nyonso to baotala émission. J'espère que lelo mpena okoexplike biso bien bien makambo oyo etali commission. Toye lisusu na mwa moke lelo mpo mwa moto aokende ndako na ye, commissionnaire azosenga ye droit de déplacement. Moto aolinga asomba ndako, baosenga droit de déplacement. Moto aoluka ndako afutela, baosenga droit de déplacement. Droit ya makolo euta wapi? Bon, c'est pour cela moni toboyi neti awa agence Immobilier Business International a reconnu partout. Soki otali na se wana, omona Jeep Fortuner nouveau modèle eza wana, eza mpona mambo vente et achat. Soki oye na kati ya location, naa na bato baotambola mpona location na kati ya oyo babengi makambo ya vente ou bien achat, bafutela yango déplacement te. Donc wana bafutaka déplacement te, mais l'essentiel toyoka nani tangi asomba. Ese yo oza envoyé ou bien oyaka délégué, batindi yo mpo otala? Ese yo moko oza acheteur? Tolinga toyeba. Mais soki ye moko acheteur, tofuta déplacement te. Mais na oyo bazoluka, exemple balocation, bazala mwa droit ya mokie mpona kofuta déplacement na kati ya bureau. Et puis soki ofuti mwa déplacement mokie, faut basalela yo récit. Oza na récit, oza engagé na kati ya agence wana. Mais soki ka baagence oyo omoni ya balabala, biloko ya libanda libanda, bapapa, bamama, bandeko, osala attention, bobatela mbongo ndenge malamu. Kende na babiro oyo eza reconnu. Koluka ndako presse presse te mpo mbongo no ekoya kotiola. Soki elo na kati ya baparquet, oke na batribunaux, okuta badossier mingi oyo evandi yaka mpona mambo ya bandako, bandako afutela. Bandako mingi ya koteka, ozoluka meme ndako afutela mpe na baagence oyo eza reconnu, kota na kati ya bureau. Soki meme basengi mwa déplacement moke, il faut basala mpe récit. Ndako oza na récit na yo, okoya, il faut baluka ndako ya malamu. Soki eza te, bakobenga moninga mosusu. No wana offre wana, eloko mosusu ezali, oui, ofuti garantie na yo, mais il faut présenter toujours récit oyo ya biso oyo bakopesa yo. C'est ça, monsieur journaliste. Eza mule business. Oyebi ke à part awa, oza baactivité na yo mosusu. Ipale osala mwa fondation Asbet. Oyebi te, ina tumeka mpe yo moke na kati wana. Fondation Asbet oyo osala ezali kaka mpona ya nini, ya makambo na yo ya immobilière, to ezali en dehors ya makambo na yo etali? Ah non, merci, monsieur le journaliste. Non, biso toza na fondation ACK International. Pourquoi ACK International? Non, déjà na document nango esengeli tokaki moyen tosala effort mpona badocument. Toza déjà sikoyo. Alors yoyebi fondation elobi nini? Wana yali en dehors na kati ya immobilier, parce que toye komona mpe baorphelin baza mo ebele, bato mingi mpe bazolela. Deke toza mpe na baconnaissance mingi mpe ya libanda, tokutani mpe mingi na bato ya libanda. Lelo tozwi likanisi ya kosala fondation ACK International. Elobi te kaka bana ya commune ya Kalamu, non. Ete wana kati ya fondation tozozwa bato nyonso. So tolobi mpe international, na bandeko nyonso baya libanda. Lelo déjà, nde na bango na minute oyo, tokomi déjà 1440 na kati ya fondation ACK International. Et puis même yo mpe, monsieur le journaliste, en vrai dire, mosala osalaka bien. Nayebi yo kokola na yo, nayebi yo kobotama na yo, nayebi sagesse na yo. Nayeba na besoin na yo osadere na kati ya fondation ACK International. Ebele bazotala yo. Fondation ACK International eza situé? Bon, eya makambo mosusu nakoloba na yo te. Lokwa basecrétaire bayali, ozwa mpe mwa liloba ebongo baexpliquer yo très très bien, po wana yali makambo na biso privé par rapport oyo oyeli nde tosola. Mais wana yali privé, malgré tout ezobima, mais toyebi kaka nde tosala. Merci na bino nyonso oyo bolandaki émission na bino Variété ya Kinshasa. Bohésiter te bos'abonner ebele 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 na chaîne na bino Canal King Télévision, partout dans le monde oyo bozali. Lelo toyambilaki bino eza mule business ewing oyo azali international, soki ye mpe awa na national. Donc kobanda chaque commune oyo bayebi ye, surtout commune ya Kalamu, précisément Kauka, Yolo, Matonge, partout bazali. Ye yo toyambi lelo, abeti biso baetali émission, atalisi biso mpe na baconditionnaire oyo bazoinduire bato mosusu na bafamille mosusu na berere. Auti kotalisa biso yango mpe na suka, auti kotalisa biso makambo etali fondation na ye. Tout le monde, bohésiter te. Oyo tout ayebi ye, na oyo bazoluka ayeba ye, na oyo azoluka amona ye, ye moko azopesa bino adresse na ye, place nini na ye entreprise na ye ya immobilier ezali. Après tosisela bino suka liloba. Soki ezali eza okimika, topesaka adresse na yo. Oui, eza vraiment suka te, po tozala mwa mingi. Dès que oya mwana mo mayele et puis mon petit frère, donc nama kozala na mwa mingi mpona démission, mais bacampagne na biso, bapublicité mingi ete alobeka, il faut ozala na po toza besoin sagesse na yo. Tout juste biso vraiment toza na Prince Victoire, na quartier Matonge, dans la commune de Kalamu. Victoire numéro A30, quartier Matonge, dans la commune de Kalamu. Naza lisusu na ville, na galerie présidentielle, na deuxième niveau. Même oza na se, oluki ata mwana mwa moke oyo baleka kotuna, oluka bureau ya président Mule Business International, bato nyonso baolakisa yo. Bandeko nanga nyonso tout, bosala attention. Ozoluka ndako ofutela, keba, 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 makambo eza ebele. Kota na kati oyo babengi bureau. Ozoteka parcelle na yo, yaka, toza na besoin na yo. Soki boya bahéritier, boluka kos'arranger ya famille mpo tobongisa, mpo likambo nyonso ekende liboso. Vraiment napamboli bandeko nyonso to batali biso nao bamoni te. Internet etambwisa bino, bolanda bino nyonso tu. Merci beaucoup, bandeko nanga bajournaliste. En tout cas, topesi mpe mbote mingi na nkolo mabele na biso, le bourgmestre JCK Dima. Topesi mbote mingi na famille Nzoli. Famille Nzoli ya Miko, bandeko nyonso bana Europe, topesi bino mambote. Bandeko nyonso bana kati ya Fondation ACK International, topesi bino mbote. Na otanga bakombo ya bato mingi te mpo nasala publicité te, mpo ngonga eza vraiment ngonga, mais sali sali, merci beaucoup. Merci na bino nyonso. Ngai mpona lelo nayebi ke tosuki awa te, tozokita, toza badescente mosusu, mais ozwa temps place bomona numéro ya président Mouye Business oyo aza na posa na ye, obengi, ekosala bien. Merci, bye. Merci na Patrik Sumbu oyo azoréalise émission kitoko mpe impact na idéologie. Merci na chef na ngai Guy Pupu, merci na chef na ngai Gilles Lembi oyo bolanda yango, merci na Vincent Olokama mwana wa moke azoniokola image neti na film. Tokomi na suka, ngai na bino tomona. Gilles Boulembi, Gilles Boulembi, en tout cas napesi yo mbote, mokonzi. Totangisa ne bana na sera ana mosengo, mokonzi, topesi yo mbote. Puis naotinda lettre po tokobeta na bino Canal Kin na compte ya Fondation ACK. En tout cas na koyamba bino kitoko, kolia, komela, transport na kati ya Fondation ACK ne tombera jamais. Merci. Merci, bye.